Bonjour, bonjour la famille. Bonjour famille de Bota, napesi biso bambote, ba place na tozali. Je vous aime beaucoup, je vous aime beaucoup. Batu nyonso balinganga, batu nyonso tu basabona na chaîne nanga, batu nyonso tu ba partageaka ba live nanga, nalinga bino mingi, vraiment nalinga bino mingi. Na kopesa conseil, na kopesa conseil. Epa ya Ariachou. Ariachou. Na kopesa conseil landa vosi oyo. Elanda video oyo ekosunga yo na ekopesa conseil nangeza pona yo uniquement pona yo tobondeli apa obanda live na biso tobondeli kombo na Yesu yawe papa na pamboli kombo na komisio po tozali malamu merci Seigneur pour l'occasion pe na temps nzambe oyo disposer na moment oyo pour nanga koya kopesa leki nanga Ariachou conseil Seigneur tikete nyonso na koloba kati nanga Seigneur ekoma na matoi na ye ayoka yango afungola motema asalela pe conseil oyo makila na yo protéger ngai de début à la fin dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Ariachou na kopesa conseil leki nanga ye. Nazo comprendre bino te ba jeune fille alelo. Nazo comprendre bino te. Ce qui n'a pas bino, n'a pas en général, mais conseil nanga, eza yo. Au monde basango balubara, o azana mato ya koyoka, ayoka. O azana motema kondima, andima. O pasana makasa kosala, sali la conseil nanga. Eko sunga yo. C'est la conseil nanga esunga yo. Ya tala place bo outi. Tala place surtout yo o outi, tala place o outi. Moïse Matuta. Ayembela biso nzemba ya rétroviseur. Ayembela biso nzemba rétroviseur. Donc elakisi do tango yo lingo chite olingo kweya zongisa misu sima tala bisika outi. Ozalaka fan nanga ya kala. Wono oza Ariachou oza lelo te. Ozalaka fan nanga ya kala oza mwana muke. Menga bando sanga pasi. Bon nayebi te mutu na mutu azaka na ndenge na ye. Neti ba rôle oyo tuna neti nga. Nande na yebeli bonzambe na ko tourna ngo atam komoti et puis moi nanga ako tour ataso sa théâtre na ko bon na yebite ba to bota bana meto bota mite mate menga suna yebi ke moi nanga zo tourner ba rôle wana na opekisa ye parce que ça kana ba effet na sima ba effet wana yango ndezo combattre yo tala ba rôle bande ko tourner mais le loso ba bengi ozando qu'il faut accepter ngo fondi mango. So ba bengi yo lelo zando ki fonzima yango parce que ndenge to vivre na mokili kindoki to kanzaka kindoki o muta pombora non to zana kindoki conscient na kindoki inconscient du fait que banda ko tourner ba rôle wana ozalaka dans le conscient oza mwana muke à cause de souffrance ozaki na choix te parce que wana dezaki musala na yo wana de na minute wana de komaki papa na yo mama na yo. Tu étais obligé de retourner ka ba rôle bande ko tourner wana mais derrière wana ozaki forme de prière te peut-être ozalaka pe na mutu pembeni na bande ko landelo lo sambo azala kité tango yozo dévoiler ba secret ya diable ozo dévoiler misala ya diable siko yo oza na Jésus kati na ote oza no pe na mabondeli kati na ote yebisanga ba esprit na eko manipuler yo ti yango lelo ezo manipuler yo. Yango lelo zo manipuler ova na kati ya mariage na kati ya libala mais oza na kimia te. Donc obosani place oyo uta. Obosani souffrance oyo uta. Parmi bino nyonso tu ba comédienne to banda kotala ba mariage, eza mariage ça maloko ya yote. Yaya, tala rétroviseur. Bomi pesa na nu valeur na yo, o pesa rapé mobali na yo valeur yaya. Ovandi ozongisika filmer na wana. Obandi kota la façon oba honoraka yo yaya. Ozota la façon oba balelaka yo émérité na yo te. Mais loko ozaki peut-être moi ne laka na miso nzambe, nzamba honoré yo. Nzamba tali pasi yo uta nango. Nzamba tali souffrance yo uta nango. Mais yo komo zwa libala ngo komo mimango na lisano. Okomi malibala na ona jamais nzanza. Poni ko la femme censée boy. Hein? Oko la mosa zoba boy ndenge nini yaya. Eza nini bomengo kaka? Yaya batele loko zuna pasi te. Batele loko zuna pasi yaya. Batela eloko zuna pasi. Ngalo baka libala commission pa. Eza likama motema. Libala mso koza la commission yaya. Soki motema mi bale kutani.
Aria cholinga mobali na yo komemana na ba distraction te. Yaya comment yo moi ce que ko dévoiler secret ya ndaku na yo. O banda ko dévoiler secret ya mobali na yo bosanga masolo obeta. E bana non de ni ko koma na niveau ke mobali nanga sala kabo. Mobali nanga na mbeto. E bon koma na niveau na ndeni ezaka envoûtement. Yango na zo yebiso ba rôle banda ko sala ya ozaka sans prier. Lelo ba rôle wana ezo manipuler yo. Yango no mona kindoki tozaka na deux sortes. Tozana kindoki conscient, tozana kindoki conscient. Ariachou luka délivrance. So luki délivrance te au pètre na opeli balawana. So luki délivrance te bando kiona bando manipuler yo. Oyo to mona oyo elote. Ba manipuler yo de plus encore. Parce que osa femme sensée, osa na prière te, osa femme sage te, oyebi ndeni ko bâtir maison na ote. Moi so zo kinoko trahir nidité mobali na epa ya muninga. Yaya atape muninga abanda kili solo. Atape muninga abanda kili boso. Est-ce que ba força ki olo ba yo? Yaya. Yo ibi na minute basi kombe ba oluka mabala. Kaka na ndenge papa Mike wana zawana kaka. Kaka na ndenge oyo ke otonga mobali no libanda et pa ba camarade na yo ba ebi capacité ya mobali na yo. Oyebi kombi ba oluka ka standing wana ba vanda kaka. Ata otu mobali osale loko te na kata ndaku mais azakara la femme de quelqu'un. Ala taka kombo moko boya mutu. Oyebi kombi ba oluka femme sensée oza mosa zuba makasi. Wa mosa zuba makasi landa conseil nanga oyo. Life also est comme le landa conseil et puis salela yango une femme sage bâtit sa maison. Eh yo moni libale yanda ko yo moni libale za place à compétition. Libale ya place à compétition te yaya. Libala pesa na bouillon te, libala to sala yango mbala moko na original. Surtout bino bato bo sala de ba religieux pour biso to suka na ba dot. Bino bato bo sala na ba religieux bo sala ba ve les meilleurs et les pires. Siko yo pire ya mobali no na kata ndako. Tous les camarades n'ont dit que mon bain par mois accouche une fois. Femme sensée, moi ça zoba. Na idée nini ya yo ko dévoiler secret ndaku na yo. Inidita mobali na yo secret mobali no ko dévoiler on peut ba camarade na yo. Pour ba respecter papa Mike to ba respecter te. Obi basi li banda combien ba otila papa Mike misu. Ko yo kaka papa Mike mobali mo alobaka te. Ko mona eka mobali mo ya kimia. Ngai pe du genre mobile na ngasa lokwa papa Mike. Un homme calme. Allo bakate konjima kuteka koza na mosi lokwanga. Mais tellement na femme sage. Donc oso mona couple na ngana mobile ngeso ke na harmonie malgré que ngamos na lobaka mobile alobaka te mais tozo kene na harmonie parce que na yebi valeur alibala. Na yebi valeur a mobile na yebi comment respecter un homme. Yo tellement ozana non sur alibala te. Libala ngo ya commission loko ya kikaka vite bazo kita ko conseiller yo te bazo kita ko la kisa yo te do yo linga ko bala pour prouver baby non yo mto souffrir sikoti bébé o souffrir te o moni buzoba o monter no muninga ku soit 10 ans de to yoka mais tango komi na place ngo sala biloko malamu to féliciter to metela ko maboko yaya. Donc, au sala libala moko ya pressé pour tout qui sa muningo pe sa muninga mote ma passe. Mais na kacha ndaku oko sala na libala ngote. Solo tikila ka baby libala ne peut-être yel nga saisir mariage ne bien. Peut-être yel nga ki ngani avant sa papa Mike bien. Ya. Na eko peso conseil. Makambu ya ndako libala bima libanda te. Ata mobali no sala ki yo ndenge nini makamanda kwa libala ebi makalibanda te ariachou. Même en français balobaka toute la vérité n'est pas bonne à dire. Yo so koma tina vérité ya ko kene ko exposer ni dite mobali na yo na bala. Femme sensée. Moi ça zoba makasi. Ngai akaba parrain na ko yebisa bongo vérité na ngala mobali na ngate na kolobate français lobi toute la vérité n'est pas bonne à dire na kolobate na zaka na ba point essentiel on ko yebisa mutu to na ko yebisa parrain na nga o eza très important pour na nga et puis eza privé pour na ngana mobali na nga ata mato kiti na lobate ata mobali na nga komaki na faiblesse tango ndeni na ko ya ko étaler mobali na nga te jamais impossible etika osala mate. Yaya moi il faut protéger mobali.
Tango yo kende ko bala na papa Mike, okende ko bala na papa Mike pour sa stage te. Okende ko bala na ye, okende ko bala na papa Mike pour toute ta vie. Donc ceux qui nzamba pesa yo 80 ans na mokili, donc okovoa na papa Mike pendant tout ce temps. Donc yo za on faut protéger mobali na yo. Moi ça protégera mobali. Ce que moni ça ne va pas na katali conjugal na yo. Yeba stratégie nini oyo ko protéger mobali. Yeba stratégie nini oyo ko za la médecin pe pour na mobali na yo. Biso basi, tozalaka ba ami intime mbali na biso, tozalaka ba secrétaire mibali na biso, tozalaka ba paternel mibali na biso, tozalaka ba médecin mibali na biso, tozalaka ba mama, tozalaka nyonso pona bango. Mais yo folo za médecin mbali na yo. Oluka solution nini ko luka, mais au fond de ton cœur, c'est toujours secret yaya. Non que luka place mo bateka bakisa bokoko boy. Non ke na kuma mbali na ngate. Oh. Non que na kuma mbali na ngate stratégie. Na yebi ke loko na okero luka na okero luka mobali na nga menga fona me mango na stratégie. Po balobalemi on des oreilles bat ba interpréter makambu. Ka mama na ko sobila kisa bokoko ye wana ka ndimto ko beta sisa. Na ko luka stratégie. Soit ndeko nanga, soit mobala camarade na ko bimisa direct mbala mo mobile nanga te. Pona luka kana za la médecin na soigner ka mobile nanga. Et l'eau ni les ça ne va pas dans tout mobile nanga. Et puis quand ça ndako libala, so lingo protéger mobile na yo ko luka ka serce mi colonion sauté. O bomisa mobile na mu kongo avant l'âge. Et puis moi ça le koso lokola yo. Papa mec azani calme. So monika un mois ya pamba au publier. Au publié au comité de souhait pour ma camarade et bon ben nous sommes commis 3 mois simboté sérieux bando bima na ba camarade mo banu na kata ndaku luko yeba pourquoi mo banu ngai ça ne va pas na kata chambre luko yeba le loko internet c'est comment ko aider biso atakutu na retourna te atakutu na luka strat na ko kota na ba internet ba pesa ba kisa ba koko na se renseigner na tala ba internet ki sinne ko sala boy bongisa mo banu no mu Congo. Est-ce que yo sela mba no tanga wisi? Yo sela mobile no tanga wisi? Ya, o sela mba no tanga wisi. Landela nzoto mobile na yo. Est-ce que yo baka ka mobile na yo? Yo baka ka mobile na yo? Yo baka mobile na yo? Mais landela hémorroïde lembisa ape mobile. Hémorroïde ya kapena ba cause be na kati banzuto mibali. Tangu yo maman ozo vanda na mobile na kata ya li conjugal omoni ça ne va pas devoir na autant qu'une femme ezanine sauter mbala mo première et loko ni neza ça ne va pas na nzoto mbana na fona lukana découvrir kota na kata ba internet ata ya bokoko te bakisa mindele pezali façon ya ba ezali o ba ola kisandeni moi munani mobile ko traiter nzoto na ye yo ke ne ko publier mobile na yo femme censée zoba ya moi si kaka batu oyo zotonga mobali nono ibimite balobaka le cœur de l'homme yaya le cœur de l'homme ozuli bala na pasi ozuli bala na condition nini yango na yebiso ke moni ba demo wana oyo bande ko travailler na bango na théâtre ba poursuivre yo tina kati ya libala so ozamo sa libala ya mabondelité o perdre libala wana femme censée moni ba rôle bande ko sala wana ba rôle wana bande ko incarner wana na théâtre ba poursuivre yo na kati ya libala ba komi yo moko komi komba na kati ya libala na yo moko komi ko combattre libala na yo libala o lukaki na pasi oyo ariation ndima teke yo ko zala na standing oyo zawana oyo papa Mike ko honorer faso a honora yo wana ondima te ata na ndoto lotango te mena mawanzambe tala niveau ba komisa yo batela yaya batela mobile ba négligé te mobile ba sakana anete ke na komba lisano nde bolakisani ba cuisse na ba fesse na bino kuna ko mema komba mobile na yo te protéger mobile na yo mobile aloko a bébé azali ki protéger ye na banzela lisano bakinda na komba mobile te yaya na banzela lisano yaya bakenda na komba mibali te nakamwa bino basi oboke na ko beta masula mibali na bino pa ba camarade na bino ogamso mobali na ngasala nga boy mobali yepe ya abatu bako tsa ba diable bango moko
tala bato bazolu le cœur de l'homme yaya mutu obeteli so motema na ete zala na secret zala na réserve on ne sait jamais yaya yo moko yebi ke yo pe ozwaka libala obotola camarade na yo oyebi yango bien ke papa Mike abandana baby oyebi bien bakosa conscience te bakosaka conscience te oyebi bien ke obotolaka nde camarade no libala bosko bato yo soki obeta lisolo yaya so mpe babotoli yo yaya obotolaka deja ekoma yo obotolaka deja ekoma yo yaya loko ekoma yo batela yango kolinga babotolo te esa motema pasi po faso oyo bahonora yo so babotoli yo yaya eswa yo deuxième libala na yo eza loko ya papa Mike te mo deuxième mariage no ata olobi obebisa okobala lisusu me bakobala ndenge papa Mike abala yo te yaya esama te do batela mama batela ozaka na ofani na nga nanu ya kala banda Kinshasa nando lingo makasi epi na banda kozwa ta ngolu ya kobondela mpona omuke parce que bando sanga passe na barole wana parce que na bakomba spirituel barole banda kotourne yaya nga na ko permettre ona mwana na nga te yaya bakomba nezongelaka batu retour elandaka yaya ezongelaka batu retour na kolinga ngo te mwana nga atourne barole wana banda kotourne ozaka na trop jeune mwana mukie ka suite ba difficulté ba famille ozaki na choix te po yango nde pe role bande ko simba yo na bande ko bango makasi na bande ko linga yo mwana mukie mais na bande ko ngamba na bande ko zongo réalité mo biloko bande ko sana no zongo réalité ondo sanga passe makasi parce que na yebi biloko na ndenge tournaka na yebi kaka ndenge yo bande ko exposer kaka misala ya diable ya bande ko landa yo yango nde komaki origine na yo yango nde komaki identité na yo mais sans le savoir bato boloba ariation ndoki ozandoki te mais ozandoki conscient misala o bande ko sala yango moni ezolanda yo ekomi ko combattre yo libala zongisa barole na yo internet zongisa barole bande ko sala kotela ngo prière banda ko kata balie wana ezaki musala nde mute salisaki yo barole wana banda ko kata yango loko ozaki sans prière oyebe ko se protéger te yango wana ezo combattre yo yango wana kindoke conseil lata yo bima na kindoke conseil ya kindoke conseil za mabe makasi okosisa bato na famille na kolia likola kindoke conseil za la bongo pour ça la makam dans l'aveuglement oyeba te mukomso po ko lia na mobali no likola kindoke conscient mukomso ko ya lia na bana na likola kindoke conscient yaya zongisa ba théâtre wana banda ko kata ba lien ozala kandoki te à cause ba rôle wana et baby sayo et puis majorité bato ba sala ka ba rôle modèle wa bazaka kati na wa bazaka mitema mbindo bazaka mitema mabe makasi olata identité mobo ezakati na ote donc identité na faut tikale pa na yo po yo na yebo tambola malamu ariye so comprend makamna oloba olata identité mobo ezakati na yo te siko po yo na identité na botambola malamu il faut identité na elata yo misusu so tozongi pe na bogene tozongi na bomwana mukie place okola toyebi te ba semence pe elandaka ba semence pe elandaka ti yo zwa rôle wana o incarne ngo pe bien na ba age ozaka nango ozaka pe na semence donc nyonso wana kota prière sala répétance sincère et puis prière na yo ezala basé combat mingi na ozo bengana kaka sorcellerie et conscient parce que tu es dans les consciences ozana sorcellerie et conscient banda ko bengana kaka sorcellerie et conscient kati na yo okosilisa batu na kolia tato yoki isura leki na yo eza internet mtepesi biso olia na leki na yo na nzela mai yaya yo moko yebi makam na zoloba to yoki yango ritibota lobi boyebi ndenge ritibota kuvaka yo nanga to yebani te mbala liboso na selo live mena lingaka yo nalinga ko makasi nalinga ko makasi ngana eko peso concept ke yaya na leki na ye na eko finga ote na eko pesa o conscience na eko peso pe méthode ni noko kotambola na eko peso di stratégie mpo ko bondela kota prière bondela sur la sorcellerie est conscient yango ndem teza kwa mfuteo yango pe mtenge o ebebisa libala na yo sorcellerie est conscient
elinge baby salibala na yo osala violence par la grâce de Dieu lokoza mwana elaka obala mais kindoki ya moya ya kozanga koyeba ezaka pasi ya obala lelo peut-être na destinée wana ya sorcellerie et conscient c'était prévu ozalaka sirène ba sirène babala ate mais yo osala violence obala tango bali yaya saisir opportunité comme femme de prière banda ko zongisa kenda katana banda ko ba prière ba combat ba église lelo nyonso to kuma na ba prière ba combat ba ko enseigner makambo nga na loba na yo banda ko analyser ba biloko no salaka ba théâtre no salaka côté lango prière banda ko kata ba lien pa milimo wana la tanzoto te milimo wana lelo komo obundisa libala na o luko o risque perdre libala no zu ya pasi libala no ba honorer yo penza kandenge saka nzamba yo kaka bana binda bano basufraka nzamba do nzamba visitaka bango eza lokwa yo nzamba tali souffrance yo utaki nango a honorer yo okomo lukobebisa yo moko ariasho yo ka conseil naza yaya naza posa malheur noté na yebi ni yo ni papa Mike mais ozala fan nanga bando zaka mwana muke na bande ko ka pasi na âge na ona ba rôle ozo tourner lokola babiso tozwa mwa ngolu to bonde la kata ebelete ata ya mukie malgré que je fais tout parce que naza na kata mukilio naza pe na nzoto oyo eza posa désir nyonso malgré que je fais tout mais naza na limite parce que na yebi nzambe na yebi ko bondela na yebi pe ke koto na kwesami na yebandeni na ko bondela ariashu luka longa nzambe luka délivrance ya libala na yo luka délivrance ya vie na yo oyo tomoni leo na internet eza muke soki ka continue na distraction yaya aussi ça no batne kindoke conscient o perdre na libala o tika la penza donc na yebi ndeni na ko définir yo te mais jour wane ko koma o regretter soko yo ki conseil o te o regretter mama Yolande apesanga conseil zamba pambola biso nyonso tu bo partager po batus ba jar pe lokwa ba riachou bazali bango pe balanda life oyo bayoka conseil moi ça yeba ko batela libala une femme sage bâtit sa maison luka moyen o réparer place au bebisaki luka moyen o couvrir mutakala papa Mike oyo exposer biso so tout oyebi size toyebi na mesure nango toyebi ka kokaraté ezara une fois par mois eza un problème te parce que ozaki mosa zoba yango etale mutakala mobadi na yo so ozaki mosa mayele ungo kotela ngo prière pona nini mobadi nanga zo télématé pona nini mobadi nanga comme une fois par mois pona nini boy tellement yo ozaki na poso oza libanda loko ozara sirène ba programme au bala te osala violence au bala yango na faut ba combattre pe papa Mike azala bongo po yo continue musala molili o continue musala bondoki musala bo soloka o banda ko bima libanda o banda ko tricher ti ba ko kanga yo misala no bimo lili nsamba pambola bino bo partager live o na lingi bino mingi merci bye.